Batoli 12, 28. Tolanda ma chapitre, Malembe. Batoli chapitre 12, verset 28. Amen. Bomo ezali na nzela ya bosembo, nzela yango ememaka bato na liwate. Songela omi. Bomo ezali na nzela ya bosembo, nzela yango ememaka bato na liwate. Bomoi ezali na nzela ya bosembo, nzela ya Nzambe ka bokoiza. Okolonga soko cheto konayo na Nzambe. Okolonga soko pesi motema na Nzambe. Bomoi ezaka na kulukeno ngenani ya Nzambe. Bendiction mon côté et ouvert mutu soki ute para Nzambe. Ba age no ko moni boyebi. Ezala ba to bele to mona ba zakere ba bongo bele bele ba kokana pena bisonde ya moko. Ba musuku to kuta musuyo pe ose de muso pa poro mutu ndenge ba koko de bazala. Bomoi ya mutu ezaka kana kuluka Nzambe. Bomo ya mutu ezali komipesa epa ya nani epa ya Nzambe. Mutu oyo bomo ya seko. Munguna po ni nzeza pasi. Munguna ko tante me po alonga ye ozali ni pasi. Mutu oyo bomo ya seko. Kero so pasi ke lobi fina ozali ni ozali. Kero so le zapo ayebi ke Nzamba zakatena. Na yebi ona zui ekobikisanga. Ona simbi ekosalisa po ete bomo ekobikatela. Me bomo ekoya ndenge nini kato soko cheba mbona sete. Ba bomo yoko tufa ndenge soko tage makomamite. Bomo yoko tufa ndenge soko yokite. Bomo yoko zwa ndenge soko pusani tena mutu azala bomo. Ezala batu bafukala batu za mutu me asana na bomo ye. Soko pusani ezepe azupeli ni Abraham. Oyo opambolo opele salini. Oyo akosali so Abraham ngapela kusasa. Kasi wako modino ngapela ko modino. Ifo bomo ezakina nana. Muntu oyo azala bomoyi. Nzela ya lobiko ezakata. Muntu oyo pe abanga kufate pe abanga ngapelo. Poeta Nzambe zakati. Mais tes souhaits ça va être au jour où ce que va être tout ce que tu es laissé au jour où on est ce que on yokite au jour où on est ce que kanga mitela muto za bomoyi en fait ezala ba bénédiction to ça les awo ya bisote en fait ba bénédiction belle to ça les awo ya bisote ya mo mora ka tango ça que musika o ça les awo tango pousse ni pele ba pesi ozifi le changer pour te bénédiction comme ça les ça ya yoté et ça travers ya mutu okoso mo ndenge ni soki o pesa okoso mo ndenge soki ba la kisote pe soki pe autocité okoso mo ndenge soko ni mutu o azoro bila lobiko ezaka kana nzela ya bomo ezana ni isume Como ezali sosi. Ba pesa o pesa ndenge nini? Joël Romains 10 verset 14. Ndenge nini basakola kisoko mebisa. Ndenge nini batele maxi bamona kiteke so. Ndeno ko tele masoko ba yeso. Ndeno ko so soki ba pesa te mo frère. Nyonso ba pesa kama ba koko ba loba. Ba famille ba loba. Ba prophète ba loba ba ko pesa ko pesa. Amen. Soki ozana prophétie, yeba ke ko kusama ba ko pesa ko pesa. Kasi ndenge nini bato bakoki kobondela nkolo soki bandimeli ye te? Ndenge nini bakoki kondimela ye soki bayoki nanu sango na ye te? Ndenge nini bakoki koyoka sango soki moto akosakola yango azali te? Ndenge nini bakoki kosakola yango soki batindi bango te? Alléluia. Ndenge nini okozwa soki bapesa te? Ndenge nini okosala soki bekosodela kosala? Ndenge nini okokana koteya bato soki bayebi so koteya te? Moni profete na biso place ezali tolingi Nzambe tokoteya bato te, tolingi Nzambe tokosambela bato te, tolingi Nzambe tokosambela mpona nini tozwaka te oyo topusaka te tozwa
biso. So le Seigneur poussana pona ozwa. Muntu azara bomoyi. Muntu akufi okufula muntu seke. Ifo nini sakati na yo? Bomoyi sakati na yo. Muntu asibo bomoyi. Azara pouvoir ya kozonga so muntu bomoyi. Yebo bomoyi ko bikati. Ya mora biso to sa so muntu akufila akena fulie 3 fois responsable ni ezo ngamo bomoyi sakati na. Mais bomoyi mo, bakoko pesa biso. Bakoko pesa mo. Bakoko pesa peso kotosi. Bakoko pesa la puissance et son kotosi. Pour puissance et pouvoir, c'est ça le pouvoir. Pouvoir ba bomba non. Pouvoir c'est ça ba pesa ba condition. Mais puissance c'est vraiment facile. Puissance ko poussa muto na ngoya. Puissance ko linga muto papa. So ko linga muto na ngoya ka espère muto le traverser 4 ans. Comme sur place solari. Munguna ko traverser mo. Et comme il faut da muto oyo linga sana puissance. Esprit na ye ezo protéger. Esprit na ye ezo battre. D'abord, Elisa lobina, Elia lobina nangaso. Tia so ko kende esprit que ça que ni. Tangu olokora mutokose atamu esprit que takana mutupete patera. Kwende ko moyi pesa katira. Amen. Nzela ko moyi patera. Nzela ko moyi suwa. Nzela ko moyi protéger. Soki bitumbe comme le pousse ni pele muto sa ko moyi pe abate. O pousse le pele muto quelque soit ma sumu ko zana. Mais ce que ça stratégie ko pousse na pele muto ko moyi pe abate. Foi que esse ko pousse ni eza bisika moyi. Bisika pousse ni eza sika ko moyi eza. Faut ko luka ko sa bisika ko moyi eza. Faut ko za bisika eza ba bazawa. Bakumekera na ba maladi tangu bakutera muto ya ko tembo maladi na sala ko pass mais tangu bakutera muto ya ko moyi maladi na sala ni osai chronique na maladi suku na tele na ba maladi ka kenda ko osuka kenda ba hospital de tile no bongo ye kenda hospital kombe ta osale ko hospital kombe se osale ko hospital. Mais dans les temps, on est pas on est hôpital. Combien de temps on va à l'hôpital? Hôpital. Maman kuna tellement. Tangu olio uzalike adogoni tangu kutana mtu ko ya bomo nyingi sana makatina. Merci. Alléluia. Alléluia. Nani? Tangu olio uzalike sana papa uswa kinene. Tangu kutana mtu ko moyo. Mama, si zali kumeswaka kaka. Tele mama. Si zali kumeswaka kaka swali nini? Haleluya. Est-ce que nazanzambe te? Mais bon yi ezakati na ngai. Bon yo ezakati ndana tosi na ngopezo salsa. Ya ngopezo sunga bino. Ya ngopezo kangola bino bote ngana mipesi bombo yuana ya ngo esalisa kabino. So kina dekale kwete nzambe tele makana baloba ya prophet. Bongo. Moni, talo nzambe na boyo mutu akufa. Amen. Nzambe kanisa na boyo mutu akufa. Akamususu nzambe fani sweet. Nzambe mutu akufa te. Nzambe abeno to. Kono so linga mutu akufa te. Nzambe na pesa par raison. Mutu so ngona barisa ngana de mutu akufa. Na digina so ame ko. So ko ni tikira ame. Ngana na so ame. Apesa par raison. So pesa papa moi ça te soit ko pesa par raison. Mais so ko pende Jacob na yokiyo na so sa. Amen. Omon. Soko kutene mutobo moyi na vile umona difference. Kwende batu azana prochaine. Amen. Batu basala kana bomoyi. Bazonga saka bomoyi na mutu kote basala kando bomoyi nani? Yesu sia. Iselo kwa moyo wangu. Iselo kwa moyo wangu. Oh, iselo.
toko tela tapu